Mhm. Bon, dimanche, bonne maman, encore une fois de plus. Hmm. Mbote bandeko na ngai bare bon dimanche na biso lisusu na banzi toza bien malgré ba réalité oyo monde ezali ko traverser. Bolimbisanga na retard ya makasi nalakaki 15 heures justement nakoki te bolimbisi et merci na compréhension na bino, merci ya ebele bandeko ya ngai bana mama. Oui. Mbote ya ngai ndeko na banzi mokolo ya yenga ezoleka malamu bisika tozwami biso nyonso. Courage na baye baza ndeko Fifi boni namona okala boni santé na toza vraiment biso toza bien. Courage na baye nyonso baza na bazone oyo ezali touché na catastrophe ya nature oyo Europe ezali ko reconnaître na ba moment oyo en tout cas tozo kokabola pasi na bino tozali elongo na bino moral toza na bino elongo. Et baye bazali ba victime mabota oyo eza victime na situation oyo biso tozali ko vivre na Europe toza pe na bino elongo. Courage esi eyeli biso moyen to kima yango ezate. Et c'est par rapport nango nde toko tika mwa mokelelo masolo ya DRC Together Foundation Mama Espérance azobenga biso to tinda bandeko na biso to tinda ba famille na biso bakende kosala ba adhésion na bango na DRC Together Foundation epai wapi oyo bakozala assuré na oyo etali likambo ya santé na bango. Soki Mama Fifi a assuré maman la DRC Together Foundation et kozala lisusu te soki mama aza na problème à santé babenga Mama Fifi na 4 heures awa mama azobela tout ça Mama Fifi abela lisusu mutu ta musu na minute wana tango bakobenga Mama Fifi aza na mwa mpiaka aluka koteka bijou oyo alingaka mingi aluka ta musu koteka bague chaînette moko oyo ezoko signifier quelque chose pona ye. Tango yo o assuré maman na DRC Together Foundation biso nde tokozwila yo mokumba wana yango oyo nanu asali adhésion na yete. En tout cas ba contact ezali déjà wana
tinda bandeko bakende kosalela mama adhésion na DRC Together Foundation. Soki ke yo zana biso na poto awa eke mutu peut-être akoki kokende kosala yango pona mama te et que maman aussi AGC Poussani biso toza toujours na solution yo obengi kaka mama Espérance to obengi bureau na Kinshasa na ba numéro oyo ezali wana oyo na affiché obengi na ba numéro wana bango bakozwa solution to koluka équipe ya DRC Together Foundation no kau mamata mususu azana makasi penza ya mingi te ya kosala trajet wana équipe ya DRC Together Foundation ekokende wana parce que transport eza soki moto bakomema ye na moto soki na mutuka bakomema pe ye na mutuka bakozwa ye bakoya na ye na bureau asali adhésion na ye e mutuka ya DRC Together Foundation to moto ezui mama ezongisi ye na ndako. Donc ça veut dire que visionnaire ya DRC Together Foundation a se préparé en conséquence que batu oyo bakozala tangu mususu na souci ya déplacement et kozala problème te po na bango transport ezali oyo ke maman nzoto eza isu makasi penza mingi te donc voilà un peu ou bien bana ya yaya ou bana ya petite sœur oyo baza kuna bazana mutu penza ya mukolo te oyo akoki ko accompagner bango nyonso wana DRC Together Foundation aza na ba moyen nyonso ya kosala yango bandeko na ngai yango wana oyo nanu asali adhésion na yete na DRC yaka toza kozela yo surtout biso bana poto neto kopesa eloko wana valeur parce que to yebi yango depuis toza awa tomonaka koma eloko wana ezali motuya tango beli oza na souci te na kokende hôpital ndenge nini na kosala ndenge nini pona kende hôpital oko telemaka kokende pa ya munganga. Alors, vu à expérience, wana, je pense ezali eloko ezosenga to encourager bandeko na biso basala yango ekozala motu ya mingi to biso pe to salela yango bandeko na biso ekozala motu ya mingi e bana mama ti na poto awa DRC Together Foundation ekozwa ba assurance na biso surtout o etali assurance vie ndenge babibembe na biso etrembalaka na kati ya ba salle de mort tozozanga moyen ya ko enterrer yango ebembe umeli na salle de mort ti ta mususu leta ya mboka oyo vandaka nde akoluka asala lolenge oyo ye alingi. DRC Together Foundation akozwila pe biso bana poto mokumba wana mama Fifi. Donc voilà un peu ndeko Marie mbote na yo bandeko na ngai oyo bazana biso pe baye bakoya kolanda biso na sima esengo ya kokutana lisusu na bino. Mboka moko te ekoki kobonga to mboka moko ekoki ko changer avec 80% ya population inconscient ezali pratiquement impossible bandeko na ngai mboka wana et mona même solo ya développement eza pratiquement impossible eza pasi ya komona mayeza koleka na mboka na biso tokanga minoko toloba te posa ya kokanga minoko toloba yango te ezali mais bolingo ya mboka plus que 80% ya population totondi na qui est inconscient oyo ezo pousser biso te tomona gravité to grandeur ya problème eza na mboka na biso. Donc de fois ozoyoka posa okanga na yo munoko po ezosala ta muso ndiro ozo kosolola na ba mire on dirait ozo solola na mabanga et tout ça mais bolingo ya mboka ezo permettre bisote ndeko mira esengo ya kozala na yo mbala liboso na remarqué yo nazo espérer que ezala mbala ya sukate eza na bakombo mususu ekoma kobangisa biso soki omoni yango na émission na yo po oyebi ke aye pona kofinga to pona kosinale video
ko bangisa na ndenge te ko zo bangisa ngana kanga munoko, mais par contre ko déranger émission et ça la kabiso de fois malamu penza mingi te bandeko na ngai. Mboka moko te ekoki ko bonga na 80% ya population inconscient. Et je suis sûr que c'est ça problème na biso ya munene. Problème na biso ya munene mama Fifi ezali ke tozali na mboka oyo ezali peuple oyo eza arme na biso parce que toza ebele kozala déjà ebele wana ezali force na biso, mais malheureusement ezali ebele wana ya 80% ya population toza ba inconscient. Ezo pousse biso to mona makambo ezo leka ya mabe na mboka na biso te. Ezo ko faire comprendre biso te ke makambo ezo leka na mboka na biso eza normal te, eza logique te. Tozo bete la maboko makambo bakoki ko bete la maboko te. Tozo encourager makambo oyo bakoki ko encourager te bandeko na ngai. Ezo sala pasi komona biloko nyonso wana. Mais pona mutu oyo aza quand même moi miso akofungwama oko comprendre que babiloko wana ezali parce que grande partie ya population na biso tozali ba inconscient bandeko ya ngai. Eloko epousse ngai na lisolo oyo epi na changer programme na biso ya dimanche eza par rapport à situation tozo vivre na Europe awa bandeko na nga. Toyaki Europe na esprit ya ke toye ko vivre na paradis et pas iwapi ba melaka miliki pe miel oyo ba man ekweyaka ndenge bandaki kokwela bana Israël. Mais soki to komi vraiment na Europe ango mutu oyo aza na vraie vision ya vie yo moko mona ke Europe ondenge na ndai ko kanisela ngo eza yango te sana nu to koma na ba situation oyo to komi ko vivre na ba dernier temps oyo mamba ba corona na ba crise oyo ya ba 2007 wana ti lelo nanu penza ba stabiliza pena situation tendenge sengeli don ba mambango ezoko landana se ko landana ba catastrophe ya nature oyo tozomona oyo selon ba allemand depuis dans tolo ba ke selon ba allemand depuis après deuxième guerre mondiale nanu ba viva situation ya lolenge oyo te pa ina bango chaque 100 ans ezo mema biso mbala moko na makambo ya corona chaque 100 ans bakutanaka na événement moko boye chaque 100 ans événement moko boye ya grave eyaka oyo ezokotalisa mbala moko ke eza ba biloko moko en quelque sorte provoqué to préparé. Likambu ya coronavirus par exemple pona biso ba congolais ti sikoyo pona biso tozo kanisa eza punition ya nzambe nde mutu atindi coronavirus bien que batalisi biso na lolenge nyonso pa iwapi eloko wana euti situation tozo ko traverser lelo na mokili et pa iwapi euti ya bambule leka déjà ba situation ya lolenge oyo eleka nzamba bomaka mokili te mokili ekufaka te ti lelo mokili eza ko exister mais pona biso ba congolais situation oyo monde eza ko traverser ya pandémie oyo toza nango pona biso ba congolais eza ke mokili ekomi na suka et biso pe to vandi tozo ndima biloko wana bandeko nanga biso pe batu oyo pe mitu ezo sala ovandi no pozo landa pasteur moko boya zo teyo biloko ane pi ozo beta maboko alléluia amen ezo talisa niveau ya ki inconscient na biso bandeko nanga e ko landa kaka ndenge tozo landa bango par rapport à situation oyo ezo leka ya catastrophe naturelle oyo bandeko nanga bazoko démontrer comment est-ce que ba makambango et pas na bango tout ça bazoko zongela ba histoire kala eleka kana période boye ba comparer et tout ça na sens aussi ya koluka ba solution de ko ndeko racher ça c'est vraiment moi été non s'il vous plaît. Alors résultat les sabiso biloko wana nyonso bandeko nanga
toyeba mboka oyo bato baya bamboka okala ya ba 30-40 ans passé neti na bamboka ya ba Allemagne oyo ezalaki yo mutu moko ozata msu na misala 4 5 6 7 8 donc okenda kolanda mbongo na sima loko asokini lelo biloko wana ezalaka lisusu te babiloko ezosenga interpeller biso ke place yango oyo biso tokimelaki tokanisaki bango bavivaka na miliki na miel bango mbongo ekweyaka lokola bamane biloko nyonso wana ezo interpeller biso te bamasolo ya bangunda oyo kala ezalaka ndenge toyoka masolo bato bayaka kala okoko bwaka na kaka na Allemagne awa okoki kobwaka na yo ata na 5 mboka obimi Allemagne oke obwaki na Belgique obwaki na Hollande okendaka kokongola bambongo biloko wana nyonso lelo ezalaka te mais ezo interpeller biso kaka te kokaba biloko ezalaka ebele neti na Allemagne awa bato bayaka la tozoka bazoyebisa biso soki neti boye saison échanger bakopia bino mbongo ya bilamba na chaque saison bakopia bino mbongo ya bilamba babiloko nyonso wana lelo ezalaka te donc na côté na biso il faut efungola biso pe quand même moi mitu muke mboka ngo tant toyaki ba faveur ba fantage ba makambo tozaki nango boye mais ba makambo nyonso wana ezozala lisusu te bazokataka ngo malembe loko nini ekoya lobi. Je pense que inconscient que nous sommes babiloko nyonso wana ba makanisi nyonso wana tosalaka ngo te bandeko nanga ba makanisi nyonso wana tomitunaka yango te donc tozokende na biso kaka lokola ba aveugle bakangi biso bilamba ya mwindu na elongi oyo ezoko permettre biso te tomona makambo oyo eza koleka na mokili o bandeko na ngai. Maintenant toza devant situation ya ba corona oyo toza lelo na ba catastrophe ya nature oyo tozomona babiloko oyo esengi interpeller biso mais okotala modèle biso tozo fonctionner même kaka par rapport à situation ya pandémie oyo monde ezo traverser toza na nous bloquer awa tozo ebate position eza nini toza obligé ya tozwa ba vaccin toza obligé ya to sala ni donc il y a tellement plein de choses oyo koki ko interpeller biso mais soko tali comportement na biso par rapport à situation monde ezo tambusama omona ke interpeller biso na eloko te toza kaka ndenge tozalaka donc soki tozalaka bazoba na 50% bolimbisi bandeko so tozalaka bazoba na 50% buzoba na biso embakisami na 80%. Donc pendant période ya pandémie oyo oleke interpeller biso ke mboka ngo toyaki na minute ndenge komi tobandaki ko voyager ozaka na posa ozala na document na yo soko za na document na yo za na mbongo na yo futi ticket na yo okeye esiko ozokende mais siko ekomi poto bouger il faut ba makambu moko boye donc ba biloko no soane zo sengetinda biso to na interpellation mais malheureusement eza ba biloko biso tozo sala te bandeko na ngai makambo eza ko bakisa makaka lelo toza devant situation oyo eza koleka oyo ya ba mai oyo tomboki soko landi bato baza ba expert na makambo wana bayebite eske ekosila pona minute ndenge tozoloba boye ba région mususu oyo ba désordre wana ya makasi ezalaki ba autorisaki déjà bato ba osala misala ba banda déjà komeka kosala misala komeka kolongola moi ba désordre mais yango etchenga même na moi retard pona banda ekolanda information yango mbula ya makasi ebeti lisusu mbula ya makasi ebeti lisusu bandeko nanga babiloko nyonso wana eza babiloko ezosenga interpeller biso mais malheureusement biso soko tali omona kepa na biso c'est comme si eloko eleki te donc nyonso ya nango ka ndenge moko epa na biso awa musique ebetamaka mingi à partir à vendredi nde musique ebetamaka omona bato tan bauti ba misala wana même bato basalaka te na semaine akobeta mwa musique ne ya se mais po yoka musique ya makasi oyoki ke musique epa ya voisin bato oyo mito esalaka te baza na bango ba respectaka loi te
Mais pour yo ka musique ezobeta epa ya voisin oyo kango epa na yo, en tout cas c'est rare. Okoki ko signer à partir ya ba pokwa wana ti kokoma ba 22h au kati yango. Mais na semaine, en tout cas heure moko to signaka na biso na weekend pardon. Na weekend pe ba autoriser biso to ka musique ya makasi ti suka 22h. So ko zana ba voisin ya bien et que ozana moi manifestation de place wana okomela bango. Tango komeli bango bakokanga misu bokoki koyoka ngo ya makasi sana ba immeuble mususu pe surtout soki ba étranger na ba étranger botonda kuna bosala na bino moi je m'en fous plus que ya yebi ke anga pe na betaka musique ya makasi donc moi ba bisika eza oyo ke to dépassaka to respectaka loi te ba biloko wana eza mais bandeko na ngai par rapport à situation déjà ya corona otali comment est-ce que mindele ba se comporter na situation oyo yo moko vando lobino bato baza penza bato bien que biso binzambi o bayela biso e kosa biso e komisa biso bazo babandeko nanga to kansaka bangonde ba démon bangonde nini mais par rapport à situation ya corona etali si que bato baza penza bato mboka elala mboka ekoma malili ndenge ba bar ekangamaki wana ndenge ba restaurant ekangamaki tina bandako okoyoka vraiment rare muto atia musique ya makasi moko koko signé mais conscience na yo moko ezo ebiso ke loko osala eza normal te pour de fois ezalaka yo tie musique awo yoka na ngambu kuna pe lokola surtout na temps eza boye ba fenêtre fongwami ozoka pe mais biloko nyonso wana ezalaki te mboka ekomi calme. Déjà, non, avant même toi, comme na makambo pandémie, bande konanga, tozo développer juste ba makambo mike kaka. Avant même toi, comme déjà na pandémie, bande konanga, à partir ya crise mondiale et salaka, ya ba fin 2007, ba début 2018, déjà na mbamboko makambo belé changeaka. Makambo belé changeaka bande konanga. Au monde que ba dépense misuso mindele ba wanda ko sala tel que ba période à Noël, ba période à ba Pâques, ba période ya ba bonne année wana, au monde que biloko wana, ba comment au monde ngo keza ba futilité plus que mbongo eza isusu te, donc ba stoppa na ba biloko wana. Ezotalisa automatiquement kibumoto ya bato bandeko nanga, ezotalisa mbala moko fonctionnement ya bato. Kala tangu biso to yena ba moko yo sika. Ezalaki ba période à Noël na ville mobimba ba kwenyoso ya ville etondi na ba décoration ya Noël. Lelo biloko ane ezaka sute sobo remarkanga ote eloko ane bandi après tangu makambo ya crise mondiale wane salemi ya ba 2000 fin 2007 ba début 2008 bandeko nanga. Mais biso biloko ane talaka biso te. Otala na ba fenêtre ya batu kala ezalaki ba période à Noël au monde ba fenêtre nyonso eyinda na ba décoration ya Noël et chaque année ba changeaka yango ba décoration ya Noël o ya salelaki na 2020 yango susu ta ko salela na 2021 ya ko bwaka yango na 2021 ko somba mususu. On remarque que depuis crise mondiale wana ba biloko wana ezalaka isute. On le kapena période à Noël ozo sentir mboka malili ke non ndenge ezalaka kala ya ba 10 ans passés et lo kwa ezaka lisute. Donc ezotalisa niveau ya conscience ya batu bande konanga. Raison pour laquelle ba subir ba première na ba deuxième guerre mondiale mais lelo mboka na bango eza ndenge eza lelo. Ça veut dire que na mboka wana batu ba exista ka bande konanga. Endenge moko lelo soko zolanda ba scientiste ozolanda ba expert na eloko X na eloko Y ozoka ndenge baza ko développer situation ya corona e bakisi nini pona bango ndeko nanga ovandi esiko vandi olobi non toza musika ya kozala bato ozoka ndenge par rapport à situation ya corona oyoka bazo sala tango bazo ko évaluer makambu oyeza avantage pona bango par rapport à situation ya corona yo moko vando lobi pena te bato yo mito esalaka oyoka ba viol par exemple et diminuer sauf na bandaku na ba couple ba violence et ba kisami plus que batou ba pasaka journée na misala et tout ça boya kokuta na temps muke mena plus que bokomi étouffé na bana et créer moi ba problème mususu.
oyoka kimoyibi edimni. Omona ba sali ba statistique ba moni ke ba dépense o biso ba tuto salaka ya ba vacances ya kokende ba restaurant ya kokende ba piscine ya kokende ba biloko nyonso wana ba calculer budget kaka oyo batu ba économiser na ba famille ndeko nanga ovandi osali otikali munoko polele. Maintenant batambusi micro baladeur bazoko tuna population avantage ni nozanango na temps oyo bokangami na bandaku par rapport à situation mbote na bino nyonso bandeko na ngai par rapport à situation oyo monde eza ko traverser avantage na yo eza nini omona mutu azoloba na économiser ebele ba dépense na sala ya kokende ba restaurant ya kosala ba vacances ya baboye en tout cas na économiser mbongo ebele oyo peut-être mbongo oyo na dépenser na 5 mois na économiser mbongo wana c'est comme si mbongo ya 2 ans ou ya 3 ans. Donc voilà ba moi babiloko wana bandeko na ngai. Et babiloko moko ezoko interpeller biso quand même. Tango ba pekisi bango makambo ba feti makambo ba nini bato mito esalaka te bazanga te na société nyonso eza logique. Mais la différence c'est quoi? La différence c'est que pas na biso bato yo mito esalaka te nde baza 80%. Bato yo mito ezo sala o baza na souci ya mboka bazo tala ke non situation population na biso azo vivre lolenge mboka na biso ezo tambola eza normal te baza 20%. C'est ça la différence bandeko nanga. Batu o mito esala kate bazanga kate na peuple nyonso ya mokilo yo ma copine de moi 007 0032 aigle esengo ya kozala na bino bana mama ndeko Bibiane esengo ya kozala na yo 80% ya population eza inconscient pratiquement impossible mboka wana bozela ke un jour beaucoup développé eza impossible bandeko nanga eza impossible. Et qui inconscient yango, il fallait zala na niveau ya C. Que na niveau ya C, ba biso yo toza na biso inconscient. Tango bakoya ko tia mibeko eko redresser biso eko zongisa biso na nzela. Mais malheureusement et pas na biso qui inconscient ya makasi eza na bato bazo kamba biso. Qui inconscient makasi eza na ba leader ya opinionete bakadium. Qui inconscient makasi ezana batu soi-disant ba Mike Mukeba batu ya lolenge wana nde esika qui inconscient na biso ya makasi eza na ba pasteur na ba leader d'opinion en général bandeko nanga. Et c'est vraiment difficile. J'accepte encore tozala na 80% ya bakuluna que tozala par exemple na 20% ya batu oyo soi-disant bazo kamba biso bana mama. Parce que ceux qui biso bakulu na toza 80% et que toza na ba dirigeant ya solo ba kokoka ko redresser biso to changer situation ya mboka na biso. Mais malheureusement ce n'est pas le cas et pas na biso bana mama. Malheureusement ce n'est pas le cas. Nako démontrer yango avec le temps. Nazananga politicien te ni analyste te eloko te mais eza ba réalité misusu vandi ozota la boye ozo mituna mais qu'est-ce qui ne va pas avec peuple nanga bandeko nanga tozo lelaka diombolelo mais akufa lisusu bana mama et nazo retirer même maloba nanga ya kolobake to perdre lisusu mutu amayele nazo retirer yango s'il vous plaît bana mama tozo lela lelo ka diombo mutu amayele akoki ko encourager makambo ezoleka na mboka na biso te. Mutu amayela koki ko soutenir makambo ezoleka na mboka na biso te bandeko yanga bana mama bolimbisanga boma bango lisusu Chilombo ningisa lisusu matiti wana ningisa peut-être Chilombo comprendre que batu ba ko sanga bango yo to regretter te na ba mawa mususu tozo mona bana mama peut-être Chilombo a comprendre que batu bazo conduire nga na erreur eza bato yo. Pour nga na débit na comprendre nga na débit na lobaki kete Chilombo a koki kozala héros. Ta mususu a signé ba Rwandais. A signé ba Rwandais mais avec soutien na biso neto kokoka mena ko sauver mboka. Nga na débit nga na bandai ko mona ndengo na yango moko bozo mona ke na bandai ko doser moi mukena na loba yango pe na ba vidéo na nga ebele.
que Chilombo nazo souhaité que azala héros abima lobi azala lobi martyr un truc comme ça. Atali situation mboka ezo kende alobi no mboka na biso ezo kende kaka. Soki tozeli ba dialogue ba élection de toute de façon bazo manipuler biso à chaque fois. Na signé batu oyo na soutien ya bandeko nanga toko bima na balabala toko benga na batu oyo. Nga espoir ezalaki côté wana. Mais malheureusement pour nanga na yebite na mikosaki ou ako changer et na koki lelo kolobake batu nyonso oyo bazo kende wana. En tout cas Chilombo sala bien bakisa moi dose à poison yaya. Ba o baza déjà na ba cimetière landi sa bango sous poison na ba cimetière. Po baza inutile pour la société na biso. Baza inutile pour la société na biso congolais amuta ba sentiment. Congolais ayoka tangu mama espérance avandi boya zoloba. Yaya kondima makamno songa na zoloba te. Non. Vanda banda ko analyser. Est-ce que les kambalobi place wana ko za na raison? Est-ce que mambo azoloba na ko za ko betelanga maboko na loyenge te mwana mama non? Non. Même Jésus na kati ya église a tomboka ki Jésus a joué fimbo. Jésus na kati ya église a panza ki biloko bana mama. Mama espérance avandi awa comme koza la sûreté. Na minute otam suna olo bambangu mbangu. Landa vidéo tangu nazo sili sango yaya. Landa susu vidéo malembe tangu nazo sili sango. Est-ce que ma campagne zoloba eza ya solo? Est-ce que ma campagne zoloba? Nazana nga politicien te to kolobela ni politique te. Ba politicien pe na kobengisa lisusu te. Ba politicien pe na masolo mboka na kobengisa lisusu te pona mboka na biso. Ba politicien bazate bazaba miyibi. Bato akokosa biso juste po bayeba na baza na facilité o chaka basi matoi na Facebook. Na kobengisa pe bango lisusu te ndeko nanga. Vanda banda ko tuneske moi ba logique ya mama espérance wana. Yango te ko ikoza la problème na biso soko vandi yo moko po tali lobi a cause na raison. Ne opesinga raison. Par contre, c'est pas notre problème ba congolais. Soko yoki kaka ka diombo azolo ba makambu ozui tante o analyser. Bande ko na mvandi nazo mitunanga bi o. Tata wana effectivement ba analyse a salaka. Par rapport à la situation ezoleka kanambo kanabiso, eza ba analyse moko vrai. Mais comment expliquer ba analyse na yo na makambo yo zo soutenir ezo kolete yaya. Makambo yo zo soutenir na ba analyse na yo ezo kolete. Soko za effectivement na souci ya ba congolais, oko soutenir makambo ezo tambola modèle ba otambusa mboka na biso te. Soko oza vraiment na souci ya le peuple d'abord. Comme slogan, mais le peuple d'abord est kokisama. Oko soutenir makambezo le kanambo kanabisote. Chilombo bakis landi sa yesu su poison kuna na kata seke yesi kaza. Bango nyonso wana o bazo kolia lia wana famille bolimbisanga. Boza ba congolais lokola nga biso nyonso toza ba victime ya souffrance mboka na biso ezako subir. Donc voilà un peu bana mama na ngai. Tozo sala 80% ya population inconscient. Et c'est vraiment eza maladie moko et l'équipe même pandémie bandeko yanga. Et l'équipe pandémie bana mama. Toza lelo na situation ya catastrophe ya nature o esalemi bana mama. Moi vie esalaki lokola ezonga epana biso. Po epana biso depuis déjà ba mois de mars. Moi ma mbebele comment ko doser. Donc ti tant mamno so ye ko fungwama biso tozalaki de mois avancé na makambo ebele. Tozaki de na mois avance ya makambo ebele ndenge toza boye ba mesure oyo ezoko tambola si tout va bien soki makambo pandémie oyo ye ko matsa isusu ye ko aggraver lisusu situation ya pandémie na bango ya kilokuta oyo te bandeko nanga na mois de août awa balingaki balongola mesure wana ya tolataka ba masque tozonga tokoma makambo nyonso pa na biso en tout cas esi ezongi. Ba disco esi ezongi, ba disco bato bazomona, baza pressé ya kokende, ba disco basi bakoti déjà ba disco. Ba restaurant ezongi, ezate ko la kisa test na porte to nini non, makambo esi ezongi bana mama. Mais na minute ndenge tozoloba, vi ya likambo e uto salema mboka elali bana mama. Vendredi na kominda ko boye comme d'habitude, au kominda ko ebike a week-end na tia moi musique. Pendant que na osala mo elo kwa kolia na tia moi musique na tche musique hein plus que lo kwa neza déjà na habitude na tche musique mais moko na ye na pelisi na landi information na moi muke
conscience ezongi ozo sala nini mboka ezolela mboka eza na matanga eloko nini osala eloko nini osala na kati mbala moko musique na che na zongisi information parce que yo moko se sentir gêné tangu ba voisin bazo yoka yo donc yo moko ko se sentir mboka elali mboka comme malili bandeko nanga or ba mboka nyonso te eza touché na minute oyo epa na biso awa eza ya kokauka eloko eza te toza kutu na moi ya makasi toza na ba 28 degrés batu bakoki kosala ke o makambo ezoleka kuna etali biso te non bandeko nanga non bana mama problème ya mboka na biso maladie na biso oyo eleki même ba pandémie nyonso eleka na mokili bandeko toza ba inconscient bana mama maladie ya makasi eza na mokili eza na pandémie moko te eleka na mokili oyo eza lokola ki inconscient o biso toza nango moi chance moko eza kaka ke ebomaka neti pandémie te ki inconscient oyo biso toza nango nde maladie ya makasi oyo maladie ya mabe bato peuple moko ya mokili ekoki ko vivre bana mama natali famille moko ya ba congolais baza victime ya mai oyo pe mai ekotelaki bango mais bazo salela ngo théâtre même pas bozelake eloko ngo eleka nanu po même bakolo mboka bango moko bakosalela ngo ba film bakosalela ngo ba makambo ebele mais na moment oyo batu bazolela yo zo filmer ozo sala théâtre pe otie na ba réseaux sociaux malikambo ezo koleka bandeko tozala nanu bato ko s'il vous plaît tozala nanu bato Belgique eza touché mais eza na ba congolais na butu wana bakendeki na bango ko fete tamso landaki météo te tamso ba pesi bino ba mesure ya attention bokeba mula oyo eko bakisama mais eza na ba congolais bazaki na bango na ba fete France ba alerta ki bango ba alerta ki France pe ke bo sala attention mais okomona ke biso eloko wana etai nango biso te bana mama donc inconscient na biso to memiti na bamboka bato et je pense que ça aussi ba comportement na biso hein toza kutu na posa kozela ba catastrophe ya nature et ça le maté poto yeba yango bana mama ndeko amba mbote na yo esengo ya kozala na yo parmi biso ndeko nanga azana biso ma copine merci mwana mama pour la présence na yo bandeko maladie ya mabe oyo peuple akoki kozala nango eza ki inconscient bana mama na baye baza na kati ya mboka na biso toza na libanda ya mboka toza ba inconscient bandeko nanga toza ba inconscient biso nde tokoki kobimisa mboka na biso na situation eza na mutu mususu te ngai na yo nde na makaso ya biso tosangisi nde tobimisi mboka na biso na libulu oyo mboka na biso eza mais malheureusement nga na yo toza ba inconscient mwana mama malheureusement nga na yo toza ba inconscient bandeko situation ya pandémie oyo interpeller nga lisusu na niveau moko oko imaginer te epesi nga lisusu kanda na niveau moko ko imaginer te bakonzi na biso nyonso na minito ndenge tozoloba lobi natalisaki bino président azotambola na babisika nyonso yo catastrophe ya nature esalemi lelo ndenge tozoloba bo chancelière azalaki na États-Unis eza dernier voyage na ye comme chancelière mais akati voyage azongi pour la situation mboka na yezo traverser azongi avandi na ndaku te atia makolo likolo na minito ndenge tozoloba na bino chancelière azako tambola bisika nyonso wana oyo catastrophe ya nature esalemi bana mama mais congolais azoloba te président kokende na Goma te président bazokosa yo nani akokosa président ye président de mutu azokamba biso nani akokosa ye bandeko yanga chancelière auti États-Unis na kokoma lobi ndenge tozoloba lelo aza na babisika nyonso yo na banzi bozomona ngo bazolakisa information epa na bino yango eloko etienga na retard na banda ekolanda ye bolimbisanga po na retard
Na lakaki biso to kuta na 15h juste, mais na bandi na 15h30 pour na banda kolanda chancelier. Bisika nyonso wana o ba dega ezo salema azo tambola. Et na ba promesse wana azo tambola nango, ngai na bino tokolandela ye. Tokolandela ye alobi na août, na fin août a rozonga lisusu, ndenga laki peuple. Na fin août a rozonga lisusu. Ayebisi bango ke, nazo yebisa bino te ke likambo yo koiko sila na 2-3 jours, mboka na biso ezonga ndenge zalaka, na drama oyo to uti ko vivre, mais nazo garantir bino ke, ba mesure nyonso eza nécessaire, tozo tia yango, de telle sorte ke, mboka na biso to vite que possible, ezonga ngai pe nazo landela ye. Ngai pe na obando landa makambo nyonso. Nakotalisa ngo na bino eske azokosa ndenge bakosaka biso to bandenge azoloba ya solo. Batuni ye quelque part na mboka moko azalaki parmi ba mboka oyo eza victime makasi na situation oyo. Batuni ye. Mais lelo na makambo ya corona na crise oyo ya corona, bato ebele ti lelo baza kolela, bato ba entreprise na bango ekangami. Bato yo ba perdre ba mbongo na bango likolo ya corona. Bato basalaki ba demande ti lelo likolo ya bureaucratie na bino bato ebele ata 1 centime nanu bazwati. Ayebisi abi wana ezalaki situation mosusu. Maintenant na minute toza na situation oyo catastrophe ya nature et bouleverser makambo nyonso ya biso. Donc likambo ya bureaucratie ekozala te. Ndenge to yebeli ke soko sali demande moko epa ya l'État ekozwa ta mususu 3 ou 4 semaines po batala yango nanu mwa ba condition ezalaka na ba loi na bango no ka paragraphe boye lobi boye po to sala eloko oyo pona yo il faut yo remplir ba devoir boye boye. Donc biloko nyonso ba mesure wana nyonso na minute oyo eza ya kokweya na mai ba longoli yango nanu. Pourquoi? Parce que situation oyo eza tellement grave, eza li priorité na makambo nyonso. Donc makambo ya ke ok par exemple, osa la demande moko boye baloba yaka dans 2 semaines to nini, eza te l'État zoko tia ba mesure nyonso esengeli. Bana mama bolimbisa ngai mwa moke bopesa ngai 1 minute na mela mwa mai. Natoki na kotoka bandeko nanga. Hi. Ja. Okay, bis später. Ja. Bolimbisi bandeko nangai. Donc l'État au fait na mukuse na côté oyo etali l'État na likambo ezoleka interpeller nga lisusu makasi bandeko nanga na vandi na mituni yango na silikeli ka jombo bana na ye balimbisanga na mituni nga bime l'État oyo biso to soutenaka l'État nini l'État oyo azalaka absent ozaka na mai ya komela te na landi o nini moko batindeli ngai ndeko moko asali ezana batu bazo kufa na Kinshasa e bache batu na mutu keza pandémie moko boye soi-disant malaria to nini nzoka ezana ngo malaria te eza problème ya régie des eaux eza problème à régie des eaux azo traiter mai na lolenge oyo esengeli te avant que batu basalela mai wana alors tangu batu bazo mela yango ezo provoquer batu ba diarrhée ba kosanza ba makambo ebele na mboka ya lolenge wana. Comment est-ce que tokoki koloba ke tozaka na bakambi bandeko yanga na mboka ya lolenge wana? Comment est-ce que tokoki koloba ke tozaka na ba leader ya opinion bana mama na mboka ya lolenge wana? Comment est-ce que tokoki koloba tozaka na ba leader? Parce que ba leader baza wana bazoko jouer aussi rôle ya ko défendre population wana bandeko na ngai. Na mboka oyo tozaka na traitement te, na mboka tozaka na banzela te, na mboka tozalaka na mai te. Comment est-ce que tokoloba na mboka wana ba dirigeant bazalaka bana mama?
na lolenge nini. Na mboko tozana banzela te. Na mboko mwana azokufa po na paracetamol. Na mboka oyo mutu azokufa po na 200-300 euros ya opération bana mama. Comment est-ce que toko koloba na mboka wana bakambi baza? Mais tozana ba soi-disant ba leader ya opinion oyo ba soutenaka bato wana tel que ba pasteur bandeko nanga. Baza ba leader ya opinion. Bango kutunde ba domina biso makasi. Ba pasteur comme ba prêtre ba koki ko changer ces situations ya mboka na biso na seconde ezaka ko claquer misapi bana mama. Leader mon côté soi-disant ya opinion ako kufa na mboka wana na lela ye azate. Leader moko ya opinion te ako kufa na mboka wana ngai yo espérance na zwata photo na ina tia na mir nanga. Tozana bango te bandeko nanga. Tozana ba accompagnateur ya colonisation moderne et pas na biso bana misala ya ba colon na biso bazo ko salela ba colon bazo continuer ko détruire biso bazo continuer ko boma biso bandeko nanga. Naki inconscient na biso. Pourquoi? Parce que tozana 80% ya population inconscient bandeko yanga. Tozana 80% ya population inconscient. Na oye tali politique bandeko nanga na oye tali ba politicien. Na baye bazalaki na ba voyage. Bango nyonso sans exception. Na société civile oyo bazalaki na ba voyage ayoki makambo esalemi na mboka na ye bango nyonso bazozonga e ba ville bato bazoko déplacer na ba ville bazokende na ba ville wana esika ba catastrophe esalemi boyebi eloko nini ezoleka na minito bandeko yanga badon eleki tolema l'état aboyi na almana na yebi na bamboka msundenge esalema te badon ezoya na désordre neti mbula na minito ndenge nazolobawa oya vandaka na almana zolanda biso eka yokaka ki alma parce que ki alma awa eza ndenge moko te na ki alma tolobaka na balabala donc faut yoka vraiment moi ki alma moi bien koya koloba mambo lokuta awa te oya zolanda biso ki avandaka na almana ayokaka ki alma moi muke approuver makambo na zoloba na minito ndenge tozoloba l'état aboyi batu bakende lisusu na secours na place wana l'état aboyi batu ba mema badon l'état aboyi batu ba mema biloko po eleki na mo ya 48 heures ya situation euti ko salema bandeko nanga l'état a stoppé biloko etondi esika ya kocha yango ezate lobi na butu na lakisa ki biso ndambo peut-être stana aussi sana bino na kolakisa bino na minito ndenge tozoloba l'état allemand a stoppé eloko eza nanu priorité na minito yo eza bazongisa nanu ordre badon a stoppé yango tellement ezokende ebele batu bazokende ba volontiers bazokende na bisika wana po bakende kosala misala balongola basalite alors ezoko empêcher batu oyo baza ba professionnel ba militaire ba policier ba pompier moyen basala musala bien ezate parce que lokola ba bisika misusu bazozela mai emata soki mai ematinde baye bapo bazoko luka pe hein, bibembe jusque là en tout cas batu ebele jusque là bazana nous porter disparu ezoye banana nous bisika bazate eske bakimaki na ba secteur mususu eza ndenge nini eske bazana se ya ba mai wana undenge nini du plus mai ezokauka plus ezo aider bango na kosala ba recherche wana ezo senga baza la calme attroupement ezala ya ebele te l'état pekisi teke alingi lisusu badonte mais l'état pekisi po azana posa ya espace po misala esalema batuni chancelière est-ce que aussi toyoki ba soupçon ke okolongola ba militaire na yo oyo baza ko aider biso na misala
parce que il faut bakende na babisika ya baguerre babiloko ndenge wana chancelier alobi te soupçon boyoki wana ezali faux nazo ko promettre pe ko garantir bino awake ba militaire bisika baza wana bako bouger te ti au moins situation oyo et ko koma na standing moko ya moi normal. Quant à oyetali ba aide plus que zo ya na désordre ezotia encombrement babisika oyo esengeli basala misala babisika oyo esengeli bakombola et plus que bato bazoko ya ebele bato bazoya na ndenga mabete misusu bazoya na badon misusu bazoya po baya ko aider na misala eza ko sala ma place wana ba aider ba pompier ezosala siko ke ezotia moi ba désordre alors l'état a trouvé bon à stopper yango et comme maintenant ko benga obengi online batie numéro soko za posa ko kende ko aider online obengi osali rendez-vous batali est-ce que secteur nini oyo ezo senga batu bakende nde ba orienter bino bokei soko za posa ko mema don bilamba mbongo eloko no solingo mema po désordre ezalate e batu ya mabepe lokola bisika nyonso bazanga kate batu bazali o bako profiter na badon wana tamsu ba dévier yango alors pour ne pas badon wana ezala dévier to landa bien bana mama pour ne pas badon wana batu ya mitema mabe ba dévier yango et comme vraiment na maboko ya ba victime parce que bazana posa nango et comme pena na maboko ya ba victime et comme mena soko lingi o mema dona yo benga to koma email otindi na ba adresse oyo ba pesi wana ou ba télévision ezali ou ba tchétché ba numéro o bengi bisika wana bangonde bakoyeba batala esko kende na don ou zelana nu bomba yango nanu ou bakotinda yo esika nini koki kokende kopesa don na yo pour ne pas esalema na désordre entre-temps batika misala esalema na ordre po ezwa temps mingi te bandeko yangai. Na moins de 48 heures. Na moins de 48 heures, bandeko nanga. Na moins de 48 heures. On peut imaginer, bana mama. Na mboko yo l'État aza. Na mboko bako tikela na bango l'État sala na yo makambuno nyonso. Et ako sala yango pe, ce qui est sûr. L'État ako sala na ye yango pe. Mais, population, amitié, na service. Na moins de 48 heures, population amitié na service jusqu'à ce que l'État ebisi bango te bozela nanu aide na bino tozana ngo posa. Koute loko moko sou na sepeli moi si oyazali je pense au gouverneur ya ville wana place balobeli likambo oyo na landi moi so na lobi bozala pressé te même don na yo tozui yango lelo te lobi tokozwa yango Kima TV o biso tozalaka nango moi so na lobi bomona na bino pasite to stopper te parce que tozana posa nango te to stopper po batuana na minute o biloko ezoko ya ebele mais na situation oyeza bazongi na retard je ne sais pas il y a combien de temps après imagine un peu muto azaki na ndaku na ye muto asia bongisa ndaku na ya bongisi makambu na ye nyonso et tout aza stable na vie pendant depuis ceux qui 20, 30, 40 ans, stabilité wana nyonso na seconde kei. Okobandela wapi po ezonga lisusu mbala moko ndeko yanga. Okobanda ndenge nini po na 2 jours ozongi sa suivi wana ozala nango. Oye okoti na ndako yebike na kocha place wana na kolamba place wana eloko boy. Ezeloko 2-3 jours te. Alors pour ne pas esala na ndenge ya Kima TV ou ezana mutu mususu peta mususu ake po akende ko chola ou eloko ya ndenge wana lokola mboka ezana bakambi mboka ezana batu mitu esalaka esengeli makambo etambola na ordre yango nde bastope yango bastope ezala siko na ndenge ya ordre mama Espérance alinga ke notika koli ya bilamba koli ya bilamba tinda yango na esika boye mama Espérance alinga ya kotia maboko atana kokombola balabala ate totala kote nini batie par exemple mama Kati bon dimanche mbote na yo kote nini par exemple balobi ke kote kuna bazo kokombola balabala tozana posa ya 5 batu bon ezana batu moko bauti kobenga awa non botia bango na secteur wana
botinda bango kuna bakonde ko aider. Donc voilà bandeko nanga. Ezoko talisa mbala moko kibomoto. Ezoko talisa mbala moko mboka oyo ezana bakambi. Ezoko talisa mboka oyo batu mitu esalaka bandeko nanga. Bamboko biso tozo dondwa awa. Bamboko biso tozo salela lolendo. Bandeko yanga eza boyete parce que ba ange nde bayaka kosalela bango misala na butu. Parce que ba ange nde basalela bango misala na butu non. Ou tant basala ka ba prière et puis balamuki na tongo bakuti mbala moko makambo ezate bazo prouver biso yango. Bazo prouver biso yango bandeko nanga na situation oyo bazo ko traverser. Bazo talisa biso comment est-ce que baza ba bosser yango ezo sala ke ba mboka na bango ezala boy. Ezala ka kadote. Ezaka na film ya Cinderella te. Et biso na ba comportement na biso to sa na bamboka bato. Un mot to ka sonite. To lingi pe ko s'intégrer te. Babi okomi na mboka bato kuti bazo bina na likolo à gauche, bina pe na likolo à gauche. Malheureusement biloko wana nyonso biso e interpella ka biso te. Et ça la biso sonite des fois ba comportement na biso bana mama. Et je na ka biso te. Toka moi kilo te de ba mamusu to sala ka bandeko yanga. Ya komona neti na minute situation bato baza ko traverser. Toza en plein pandémie. Oyo nanu esilite. Ezala ndenge oyo tozo bengela ngo. Oyo nga nazo douter yango. Moi 50 nazo lobe koko zala. Moi 50 mususu. Ozo tala ba réalité mususu ndenge mambango ezoleka. Ozo ba ate eza nango nini te. Lobi na butu na ndao landelo komoko. Na lakisa bino nanu yango te parce que nanu penza basisi ko sala ba enquête te. Likambo ya maladi na bango yango oyo. Na olandelo komoko na butu. Ba masque oyo batelemela ki biso to lata ka ba masque to lata ka ba masque. To sala ba test. E ba vaccin il faut ka kozala na ba nini ya vaccin. Politiser bana mama. Ba kangi ba politicien en Allemagne o bazala ki sima eloko wana. Na Allemagne na biso. Donc ndenge tozolo baboyeza déjà na pas moins de 5 politiciens oyo batimbeli bango que surtout na likamba masque oyo ya masque oyo ezalo kwa munoko libata wana. Et pas na biso wa ekomaki sans yango okoki kokota nulle part na libanda so zano na nature ozano na place o bato bazate okokolata oyo ya opé wana oyo ya opération wana. Mais pour par exemple ba transport public okota na ba supermarché na bloc ndenge wana fola taka oyo ya munoko achakwa na partir ya le 1er janvier année oyo toza. Et comment qui obligatoire pour ba flatter biso na mwanzi bomona na la kisaka bino ndenge bandai ko kabango ba kabeli biso ngonanu l'état kabi lobi na butu nazolanda information comme d'habitude ndenge nazobeta na bino masolo na minute ezana 4 pas moins de 3 politiciens et ba politiciens ya mike te ba politiciens penza oyo ke ba chape déjà mutu na mboko oyo bazana suspect ba preuve nyonso eza déjà ke bazana sima trafic wana bangonde bazalaki na sima ya trafic wana ya kosalisa même ba test ya lokuta nini ya vaccin ya lokuta ezoko salim nyonso wana ba politicien bazana sima siko ngana sala na misala mituna teske corona ngo eza ya solo to eza ya solo te na memi lisumu te ngai fona zala mama alleluia amen likamnyoso bakoloba amen nzamba sukolaka nzamba pangusaka nzamba lelisaka nzamba sala aso nini bana mama te bandeko yanga tozonga na lisolo na biso mboka moko ya mokili oyo te ekoki kobonga na peuple inconscient bandeko nanga ezate makopa ezate ya biso kutu tobosa na bandeko magie oyo tozozela keza na magie moko ekouta quelque part ekoya kosala miracle na mboka wana pe situation ya mboka na biso échanger magie wana ekoyaka mokolo moko te bandeko nanga bisika oyo tozokimela biloko esengelaki interpeller biso bisiko tozokokimela
tozo kokuta na pe na makambo ebele na ba pays voisins o toza nango o kimela Angola ba beti bino boko kima Brazzaville ba beti bino boko bisika nyonso toza mal vie bisika nyonso biso toza mal vie toza bienvenu nulle part na mokili o bandeko nanga na ba mboka oyo to vandi quand même parce que ba loi na bango nde mutu ekangaka bango soki ba respectaka des fois ba loi na bango te nde na ba moko pe to subisaka ba même makambo to subisaka na Bangola na ba Brazzaville pour comportement na biso eza tellement salité comportement na biso eza inacceptable bandeko nanga soki to vandaka na ba moko eza parce que loi na bango ekanga bango basi soki ezalaka lokola na bazi wana nde basalaka biso pe lokola ba chinois basalaka biso bana mama mena ba biloko aboye eza biloko esengeli interpeller biso et pousser biso na changement ya mentalité ba biloko tozo vivre bandeko nanga comment expliquer mboka oyo l'état azali l'état aza capable l'état aza na mbongo oyo population akotsaka na kesi ya l'état mbongo wana ezalaka pe wana po esala misala ya population mais batu ba mitie na service batu bango moko ba mitie na service jusqu'à ce que l'état abi non toza bien sûr na posa ya service na bino mais na minute ote bozela na mezo ya tellement ya ebele mboka ya ndenge wana bandeko nanga tolobake eza bien tangu tolobaka ke bayibaka biso baza bien pona moyibi na biso yango basekaka biso bana mama yango ba minimizaka biso bandeko nanga yango ba minimizaka biso toza base l'étranger na bamboka oyo te mais soki to vandi to bandi otala omona ke basiatique baza respecté omona ke baarabe baza quand même moins respecté okomona ke batu misusu baza ka ba latino baza quand même moins respecté biso toza na dernière position parce que toza ba inconscient bana mama parce que toza ba inconscient yango toza na dernière position bandeko yanga mboka moko te ko évoluer na mokili oyo avec 80% ya population inconscient pratiquement impossible bandeko na ngai eko simba te maintenant na minute devant ba situation to vandi bo to zomona bo to continuer ka koloba kete ba vivaka pona mbongo na biso pona ba diamant na biso ba yaka koyiba nde ba vivaka na minute eza diamant te muto elongola bango ba salité na balabala na minute eza diamante l'état aza présent d'abord l'état il faut azala ba leader ya opinion il faut bazala ba équipe lokola ba dor du monde wana ba débloquer ba milliards pour la situation oyo papa Didi ba débloquer ba milliards na banzi bozo landango na ba information bozo yokango bato babengaka bato ya mbongo na bamboko oyo bazwi mbongo na bango batie en jeu bandeko nanga bato bazana bandako oke azana ndako mususu asalelaka te bandako wana atie yango na disposition ya bato bazangi bandako na minute wana pesa likambo l'état l'état azwi responsabilité na ye bino population pe bozwi responsabilité na bino bandeko yanga tozoka sonite ndenge tozo dondwa tozo sala babiloko tozo sala na mboka batu na mutoki ya batu misusu tozoka surtout bato baboya ko sala toyoka sonite bandeko yanga interpeller ata bisote bana mama malade oyo ya biso non eleki ba pandémie nyonso eleka na mokilo nde eloko ezoko boma mboka na biso bandeko na ngai na moins de 48 heures mbule beti mais ana batu misusu na minute oyo même si ba salité zananu ba potopoto zananu aide eza koya ya gauche droite mais ana batu misusu akoki déjà kotia ata mwa matela na se na mai wana na ba potopoto wana lala na ndako na ye
parce que bazo sala bandeko nanga. D'abord l'état zawana, l'état a orienté, l'état a pesi ordre, l'état zawana azoko soutenir peuple naye. Ba to minene nyonso ya mboka oyo sans exception bango nyonso baleki na moins de 48 heures bango nyonso alors baleki na ba ville wana esika ba catastrophe esalemi bazo continuer koleka lelo eza tour ya chancelière ezo encourager pe mbala moko peuple na yo ezo fortifier mbala moko peuple wana azoko se sentir délaissé te bandeko nanga pona bete la forme kel maboko eloko nani awe okanganga na bete la forme kel maboko pona bete la stein maya maboko nani akopekisanga na bete le maboko te bandeko yanga nani obanande nini opekisanga na misalo nga nazomona azosala na ye na mboka batu oye maboko pambo yeta msusu na valise kaka ya bilamba na kati me oye na mboka batu bapesi yo place akolala bapesi yo traitement oyo ba droit na mboka na yo koki kozala nango te yaya na mi comporter te na luka te na contribuer ata na moi 1 centime na mboka batu toana kibomoto te bandeko nanga ya kolobeza ebele ya kolobeza tellement ebele me pona lelo tozo suka wana bana mama toza inutile na société toza inconscient nde problème na biso eza yango na bana mama toza inconscient ya kobetela bato bazo mérité te babetela bango maboko kobanda na ba leader politique pe ja tendance nyonso ya leader a opinion na mboka na biso tendance nyonso sans exception kobetela bato ya wana ya lolenge wana maboko il faut ka kozala maladie ya il faut zala kaka ke ça veut dire que yo vivra na planète mususu maintenant lelo soki baka jombo bazo kufa bokomi kolela bosala na tour lokola tour Moïse nda bomika jombo Moïse bozolo ba Moïse nda bomika jombo bino pe bobo makote ya bobo mandala comme ça Moïse pe azongi abomi gili ale nani pe bino pe bozongi lisusu kote ya Moïse bobomi soki nani boroboma ale Moïse pa zongi pa na bino abomi fils mukoko bosala na batour po borokela onde ngwana to ebisa ebinoti bolela boka ta sonite ya obima na ba media bolela boka sonite si babanda ko ebisa bino bandakala ke makamu président azui na bino wana nzela azui wana esa nzela ezoko mema Kongo na kati ya kufa bomona ki biso ba demo ba mpangiste bo traita ki biso boka sonite ti boya ka oloko boleka na ba media bo sala ba accusation na bino ya buzoba ya salite ezangati na Moïse nde mutu abomi lokola Moïse abomi bino bo boma pe Jacques Ndala est-ce que bino bisika ba tchaka poison boyebi te to bisika ba lura poison bino boyebi yango te Jacques Ndala nde Moïse Katumbi atindi abomi ka diom siko na kote na bino botindi pe ba tuna bino ba bomi pe Jacques Ndala non. Après tant bango ba bino boroboma Jacques Ndala Moïse Katumbi aroya lisusu abomi gili po mulongo ango ezandenge wana Moïse Katumbi tanga aroya abomi gili après bino bozongi botali nani Mukebai yepe Mukebai pazaka mutu te Mukebai mikolo ndira akomi ya Chilombo safu bien nani bobomi ye après siko Moïse aroya isu na kote na bino abomi oyo wana oyo soki komone nani ba oyo balobaka na limete wana mokonzi na bango wana po erokende ndenge wana na bomone lo te na papa oyo ya zara na Angleterre wa chakudia yepe kalate ba kozwa ye tamba nda yebisa bino banda comprendre masolo te bino bokanisa ke za makambo ya misuni ya mbwa bino bokanisa ki parce que to liaka misuni ya mbwa esika moko bokanisa ki parce que to salaka likopa moko boye ya koyiba ba shekula lelo nde bo comprendre que ezaki bokonzi ya groupe bato bazaki ba shekula na poto lelo nde bo comprendre ntango biso banda janvier wana tozo yebisa bino banda comprendre lo côté banda janvier tozo yebisa bino ke mamboyo ekosuka mabe mboka na biso ezokende banda comprendre te il fallait biso to toka nanu to toka ale na minute onde bino Moïse Katumbi tinda mutu mususu kuna mbalo yo tinda bazwa nanu papa Chakudia yende ya oya zaka na Angleterre bazwa nanu ye so bazwi Chakudia esili bazwi oyo wana oya mayo jaune oya ya soki ya Canada komone nani bazwi mayo jaune wana ya Canada wana
na sa la bino liste bozela na ba mikolo yo na sa publicité à DRC Together Foundation surtout que boss ya DRC Together Foundation azo futanga bien me makamba Kongo na MC bino bosa la ngape ba prière na kanga munoko bolingite. Merci ya Jean ya baleki kamata ba bisou na yo bon dimanche. Merci Kolo Motema ya étoile rare na tindelo lisusu ba bisou ebele na musala. Toyoka sonite bande konanga biso nga nazomona surtout biso otovandi na libanda na mikila libanda interpellation ya liboso bana mama eza tangu na tie makolo na mboka bato na mboko yanga ta mususu même na famille nanga batikala kolalisa nga na matela te na komi na mboka bato bapesinga esika ya kolala ezala ndenge eza wana bapesinga musala bapesinga droit ya traitement soki osala classe te bapesi yo droit ya okende kosala ta ba formation mwana mama fona fungola matoi mboko yo ndenge nini makambo eza boye bandeko nanga non toza ba inconscient toza vraiment ba inconscient surtout mambo ezoleka na bato ya IDPS baotalisa ça veut dire que bango nyonso baza bizengi batu nyonso ya IDPS ko bandana numéro 1 ti na mutu akombola balabala bango nyonso baza bizengi. Comment est-ce que botoko kozwa 3 ans ya koyebisaka batu makambo ekozala boye koleka boye batu wana bazo comprendre te. Maintenant lelo soki babomi bino ale boye ko luka biso to lelisa bino te nga na lelisa bino te. Sona za rapena mutu aloyenge na meli champagne na bandi pe ko sauter na kiti ndenge bino bo sotaka na bakiti na bineli pe na kiti. Mais malheureusement biso toza quand même bateau tozo ko éduquer masse na ndenga bien moyen to sala biloko aneza te tozala pe na ba danseuse te. Yango wana bandeko yanga. Bana mama, problème na biso eza biso. Problème na biso eza biso ba congolais biso moko ki inconscient na biso. Ya ko betela bateau na wuti ko tanga catégorie ya bateau na tangi wana to betela ka bango maboko na loyenge. Yake to kumisaka oyo bakumisaka te bandeko nanga. Problème na biso eza yangwana. To se libérer na biloko wana bandeko nanga. To bima na biloko wana to zwa responsabilité ya mboka na biso na maboko na biso. Ba mboko to vandia wake soko komi na Allemagne bayambi yo bapesi esika ya kolala bapesi yo mai ya komela bapesi yo courant bapesi yo mbongo ya traitement na mbongo ya transport bandeko soko zangi musala bapesi yo musala bana mama qu'importe misala ngo basalisaka biso même si eza kozoko contribuer plus pour na bango mais o aider yo na eloko yo quelque chose yo epa na bino zalaka nango te babiloko ane zo senga interpeller biso babiloko ane zo senga pousser biso na raisonnement na réflexion te na bundela mboka nanga na bosolo po makambo yo lobi ekoma na mboka nanga tokozwa bakambi ya malamu tangu biso tokoluka bango mais soki toza kaka na sima ya kobetela ka batu maboko bandeko yanga nanu tomoni pasi te pasi oyo batu bamona na mokina tomoni yango te bana mama to bima na miniololo ya kokumisaka batu to bima na buzoba bandeko na mboko oyo tovandi awa même oza na problème à transport ya musala l'état azuli yo musala l'état azuli yo musala mozangi transport ndenge kokendele musala wana l'état fouteli au transport. L'état yé moko nde alukeli yo musala. Nazana transport te na okende musala ndenge nini. L'état lukeli yo lisusu na transport. Mais okomona te bandeko bozo mona ngona ba image no bana mama. Ozota la place chancelière azole kozo mona cortège mon côté na simana ye. Pour o sentir que mutu wana za pembe na chancelière, il faut kaka za la garde du corps. Il faut za la muto à protéger kaye. Au fungoli pena misu bien. Mais ya bisote. Et loko sa ilaka ba congolais ezate. Et loko sa la rapona ba congolais ezate. Mais ozana millions ya batu na tout autour na yo ba protéger. Batu wana nyonso baza bizengi. Ozana millions ya ba policiers. Oya wuti kokengela yo. Tango azongi na ndaku na ya kufeli mwana parce que azangi mbongo ya kotizongisa mwana wana perfusion. Auti ko kengela yo, auti ko salelo sécurité.
Mais policier wana po azonga na ndaku na ye, il faut ayiba pauvre congolais na balabala. Est-ce que toza ba inconscient te bandeko yanga? Policier wana uti ko kengela Moïse Katumbi. Policier wana uti ko kengela je ne sais pas qui. Mais po alongwanzela zonga na ndaku na ye. Azoe bate bana barolia ndenge ni nakanda wana na nzela abeti congolais moko lisasi congolais akufi ya ofele. Toza ba inconscient bandeko yanga. Na tendance nyonso. Ok église omoni bien ndenge pasteur afungoli si église. Pasteur abanda kolata nyuf lokola lokuli. Omoni ndenge pasteur abandi ko fungola église. Yoku toza bien koleka pasteur. Lobby moi l'économie na yo nyonso ozwaka. Ochela ka pasteur. Ochela ka pasteur. Heureusement on appelle ndenge pasteur abandi azalaka na esika ya kolala te. Lobby omoni pe pasteur azui moi studio, atie moi télévision. O pasteur azalaka na news. Lobby otali pasteur na makolo akomi na Weston. Yo azalaki na moi position à likolo ozokita. Yo azalaki moi bien yo komi kokita. Omona lobby pasteur akomi pasteur banda bota mata vélo a matate. Mais lobby na mbongo yo bino bozo sangisela ye bozo cha. Lobby pasteur akomi kotambola na Mercedes. Bano ya yo ba pola kanare ya bis na bakaye. Bana pasteur Mercedes o bino bo sombeli ye. Nezwaka bana na ye me makabango na école. Mbule zo beta pe pasteur chauffeur a pasteur a hôtel misa Mercedes ta me mabana na bino. Okendaka kaka na église wana. Pasteur a viola bana na yo. Pasteur a viola kana mwasi na yo. Mais okendaka na église wana qui inconscient. Et avec ces gens, il y a ba peuple tokoki jamais ko libérer Congo. Impossible bande konanga. Tokoki jamais ko libérer Congo. Tokoma indépendant. Tobima na minyololo ya ko bete la batu maboko ya ko kanisa ke Congo wana ezana mutu X to Y nde sengeli asala boye po biso pasi na biso esila. Par contre, yo d'abord congolais sentir que mboka wana eza yanga linga mabele wana bakoko batikela yo linga mboka wana na modèle nyonso koki ko contribuer po mboka wana bima na kiboumbu ya liboso eza ko telemela bizengi nyonso baza ko kamba biso na ba nyonso babengami ba leader ya opinion tango to kosala bongo ba vrai bakonzi bakomi ye la bango moko ba vrai bakonzi to ko forcer te po bakoma bakonzi na biso bango pe bako forcer te pour respect kokota ndenge eza na Allemagne chancelier azalaki na États-Unis ayoki na mboka nanga catastrophe salemi dernier voyage nanga comme chancelier na kozwa ba cadeau na kozwa ba honneur ya lolenge nyonso na kotambola na ba tapis rouge mais atali yango te azongi po ayebi ki aza na compte à rendre na peuple oyaza conscient. Peuple oya vandi ta lobi mbule beti banda ku ba mamno se baby to vanda to zela ba aide ba nini ko uta X to Y to ni bango moko déjà ba miche déjà na aide tango ba kambiango bazota la bongo aya ya po vanda na kitino ya kibokonzi wana oyo kango kilo pozwa cortège na yo wana lata ba Weston oya esika wana no okokate ministre ya moko ya ba région Lachet oya zali candidat na ba élection ezako ya ministre wana lobby pendant que président bandaki koloba ya zaki na sima ya président bon il faut ezala na ba pompier ndenge bazalaki na kati kuna mwa lisolo moko ebetamaki esalaki ke baseka malheureusement pona ye ko seka na ye emonanaki na média donc ndenge tozoloba polémique ezo salima na niveau sakana te est-ce que mutu ya lolenge wana bien que banda makambo e banda ki aza sur place bino bozo zelanga na betela batu maboko boko zela troti boko lemba soko za visionnaire ya DRC Together Foundation te oya azoko sala na mutoki na ye na ko betela mutu maboko te okito mata ngana betela mutu maboko te ministre wana président ministre banda makambo e banda ki aza sur le terrain azana ba vidéo na nga Lachet na komaki wana. Mais lobby pendant que président Zoloba, beaucoup mona ba image. Pendant que président Zoloba, il faut aller là comme que l'Obama qui na simesika bazala ki kuna ba seki ye moko kakate seki poko seke zalaka bino nyonso batumi baleto misatu ndenge bozana ne boko seka non. Mena ya ye ko seka
et monanaki na ba écran bolanda boyoka ba critique oyo azozo bien que nyonso oyo asali ba alma ba bosani yango akokaki ko sekate na situation toza nango na place azalaki wana ezalaki place ifala sekate en plus président azoloba ye azoseka aza djine te ya kozala ministre na biso donc candidature na ye ekomi maintenant na question ale bino siko bokende ko critiquer makambo yo nga na lobi esika nini yo nga na lobi mabe po Chilombo alobaki akokomisa Congo Allemagne bato oyo nga na zoko lobawa eza bakambi Allemagne siko yo critiquer nga na ebito ko critiquer nga place ni bobo mana na osa la bino liste na oye la bino ndeni bobando bomana katumbi na batu na yo Jacques Ndala zala prina mikolo bon ce qui a besoin bazui pe ata Jacques Ndala ye osa na ngo pe le côté ko changer le côté po ba incompétent wana nyonso mibali o ba ko sala le côté po na Congo tozana posa na bango te bo sala na ba échange na sa la bino liste faut boko taper côté à Bassi hein boko taper côté à Bassi donc katumbi azui moi si moko côté à IDPS pas azui moi si moko côté bo si ça na mibali so bo si mibali après siko no sa la bino liste ya Bassi bo longola na po Congo il faut esukwama yango nga moko Kabila na pesa ke merci Kabila sala ki bien biso ba oyo toza moi conscient oya ko talisa biso problème na biso ba congolais ezala ki nini oya ko talisa biso ke blocage na biso ba congolais ezala ki wapi blocage na biso ezala ki ndoki ya tata oyo ba memela biso mikuwa ya ngulu ya fime ya ba belge bakenda ko kundela biso kuna nde mutu abandaki nde mutu azalaki problème na biso azalaki mpuku azoko fula biso azoswa biso azofula biso azoswa biso maintenant Kabila tali alobite il faut na bimisa bango na mpoasa zela na pesa bango kibokonzi bongo bino moko bomona yango Kabila kote wana nga na betela na ngai maboko te mais kote wana au moins atali si biso yango wana Kabila soki yo pe na kati ya masolo oyo za Kabila continue musala wana ya kolongola ka bango po Congo il faut to sukola ngo ba anti valeur nyonso wana batu ba sans valeur ba incompétent nyonso wana il faut ba longwa po tango biso tozo kozwa kibokonzi na Congo tango biso tozo tonga Congo ezala pena ke tozo tonga Congo to bandela nyonso ça veut dire na zéro ba anti valeur nyonso wana il faut ezala bazala lisusu te donc soki Moïse Katumbi soki nini MLC pe linge kota masolo MLC bokota masolo nini parti nini lisusu oyo ya Frank Diongo pe bino nyonso bokota masolo bomanaka Kabila bakisa dose ya ba poison soki ezo ute pa na yo soki pesa ba poison kaka ya bango moko batayi de pes bo bakisa dose bo boaka mo ata na mupepe mais na mupepe wana ezwaka kaka ba etoyi de pes ezwaka kaka batayi de pes na batoyi de pes na bato Katumbi na bango nyonso wana kombola bango po Congo il faut musala ya kombola esalema ça veut dire que batu nyonso wana na ba oyo bazana diaspora na ba oyo ya diaspora na sa la bino liste na oyo la bino liste comme ça boko bomana biso to sepela biso to tala bino ndenge bozako bomana donc voilà bandeko na ngai maladie ya mboka na biso ezali ki inconscient na biso mboka moko te ekoki kokende na développement ni na changement ni na eloko toko sala ta impacté pardon bolimbisa na ebele ya ba inconscient oyo tozana bango na mboka na biso alors musala esengeli to sala eza yangwana totelemela ki inconscient merci na bino nyonso bozalaki na ngai ya Jean mbote na yo merci yaya papa bana Clive ya bayaka mbote na yo merci musala et continue malamu aigle bandeko nyonso mama ngamu mama Fifi bandeko nyonso bazalaki na ngai to continue dimanche malamu bae baza ba victime nazo toka grave bana mama moto non ba nyonso baza ba victime ya oyeza koleka tozali kolela na bino toza elongo et congolais ba événement nyonso ezo koleka na Europe to utiliser yango pona kofungola makanisi na biso to utiliser yango emema biso na conscience tozwa mayele bandeko yangai. Merci beaucoup. To continue yenga elamu. Bye bye.